tozongisa mboka na biso na ndenge ezalaki liboso. Biso moko tomonaki yango le tozaki awa tokola na quartier 12 na Njili pona bato bayebi te ezalaki ndenge wana o ezali bana changu bana changu merci. Donc, ce que tu dis, mboka ekoki ko bonga, ezaka maloba pamba te. Ezali ndenge biso tozako kola na mboko ezaki ndenge wana. Et puis, tokoti pe ba classe minene, tosali na bamboka bapaya. Ndenge nini gouvernement ya mboka ko sala po économie etambo ya malamu po mboka kende liboso. Donc expérience na ndenge to koli na mboko yo, expérience na ndenge to tangi pe mwa muke na ba classe, expérience na ndenge to sali pe epa ya batu mususu. Biso tozoko bemba bloko wana nyonso awa. Ce qui bino ba congolais vont décider que décembre il y a 2016 tous pouvoir yangonde bokomona ndeni to sala pona moga. Batu mingi balobaki que congolais azazoba. Congolais musana ye komela masanga akipaka mboka na ete. Mais biso nyonso toyebi tomoni depuis quelques années Congolais alobi likambo mboka eza likambo liboso. Ba o wana ba mona i Congolais bato pamba basuki. Congolais a eu conscience. Alobi lelo makambo ya mokili ya makambo mboka na biso. Ezali makambo toko tika na batu mususu basala ngote. Ezali makambo biso moko bana mboka ifuto mikoti sakuna na kati totalango malamu. Yango na babi o ba glissement population alobite toboyi makambo wana. Oh, ba kwa mande constitution population alobite toboyi makambo wana. Babi toko sala nanu recensement avant élection et ça la population a l'obité yango wana te. Na lobaki depuis États-Unis na tamboli na poto makambo nyonso nazaka lobakuna na lobaki na koya kolobango awa. Nayebi ke soki bino bozali eloko moko tokobanga eza te. Soki bozali awa eloko moko tokoki kobanga ezali te. Chers compatriotes, le spectacle d'apparente immaturité au sommet de l'État dans notre pays, la corruption omniprésente au sein des institutions, le manque de volonté politique à assurer les engagements constitutionnels et politiques fondamentaux de gouvernement, l'abandon de l'État au profit des intérêts individuels et égoïstes sont devenus les composantes essentielles du quotidien national. Face à ce spectacle inqualifiable, comment ne pouvons-nous pas nous sentir interpellés? Déjà que les Congolais en général n'ont pas une bonne réputation à l'étranger, mais je suis réellement touché de savoir que vous avez eu à trouver tous ces mérites-là sur le plan international. Je vous félicite pour cela. Et aussi, j'aimerais que vous puissiez, d'une manière très brève, parce que nous ne souhaitons pas abuser de votre temps, vous êtes très occupés, mais nous souhaitons juste que vous puissiez, de manière très brève, nous parler de la manière dont vous êtes arrivé à vous insérer déjà sur les milieux professionnels ici dans le pays, mais aussi au niveau international, comme vous avez pu le réussir aussi bien. Merci.
Merci beaucoup. Je suis évidemment très préoccupé par ce que vous ne dites pas, les angoisses qui vous habitent en ce qui concerne les perspectives d'emploi pour vous, quand vous avez terminé les études. Nandenge toyambi mopaya na kombo ya papa Matungulu Freddy na kat na mabele na biso. Mabele batata batikela biso, ba mama batikela biso, bakoko batikela biso likambo ya ango salongo. Likambo mabele salongo. Natiki malobala. Soto lobby. Même ceux qui te sali biloko ya minene, il faut toyeba que agriculture na biso, il faut étiqueter place au ekoki pour na ba petits paysans, petits exploitants. Ezali honneur pour na biso pote mwana mboka tanga zongi na mboka abi akutana na bandeko na pe ba solola yango toyambie nesengo abindenge na ekotala yo. C'est aussi un moyen de reconnaître bitumba ozo bunda pour l'intérêt ya mboka alobi yango na lopoto etushinga makasi ke bana mboka libanda bayali bazoyeba bitumba otozo bunda pour na tina ya mboka. Notre entretien a tourné sur l'actualité politique, les perspectives d'alternance politique, le respect de la Constitution, des délais constitutionnels. Enfin, on a parlé de tout. Et surtout, nous avons atterri sur l'obligation, au-delà du devoir, je disais, l'obligation de travailler en synergie. Et que cela s'impose à nous pour que nous puissions réussir et surtout répondre aux aspirations de la population qui veut voir toute l'opposition unie dans son ensemble, faire des actions concrètes et aider la population à protéger les valeurs républicaines et surtout actuellement, ce qui pointe à l'horizon, c'est l'alternance politique. Mais écoutez, Monsieur Matungulu, c'est un digne fils de ces pays et son combat, on les connaît. Et je l'ai beaucoup félicité d'avoir eu cette modestie de faire la ronde des différents collègues des partis politiques pour un peu une visite de courtoisie. Et ça ne se fait pas souvent. Et ça montre la grandeur d'un homme. C'est ici chez lui. Il est chez lui et c'est pour ça que nous étions tout à fait à l'aise parce que nous avions toujours défendu les idées des changements depuis l'université. On se connaît que nous sommes toujours pour l'amélioration de la situation de notre pays. Et alors, maintenant qu'il est venu avec de très grandes idées, nous avions dit ça va. D'ici 2016, nous avons encore suffisamment de temps de nous voir le plus possible pour que nous puissions ensemble et nous décider ce que nous allons faire.